Amen. Nazo saluer présence ya Saint-Esprit et puis na ba ange ya Nzambe o ba sala musala. Na tomboli komba Yesu lisusu na pokwa lelo. Asala lolingi o yalingi. Amen. Na bandaki témoignage lobi. Na lobaki kombo nangeza sœur Irène Ndongo. Témoignage na lobaki eza na 3 parties. Lobi na bandaki déjà première partie. O nazo lobela liwa ya moto na masumu. Tozo kufa. Biso nyonso sima liwa to ke esika moko te. Et ba éternité ezami balé. Biso nyonso pe toza lesika moko te. Par contre mususu esuka nango awa na mokili. Sima liwa toko se fréquenter te. Amen. Na bandaki na partie ya liboso ezali liwa ya moto na masumu na bandaki lobi. Moto na masumu soki akufi provisoirement akendaka wapi. Pona temps moko akendaka wapi. Mo Kristo pe akendaka wapi. Wana na olobela na deuxième partie. Deuxième partie, na baki na olobela liwa ya mo Kristo ba message eze belé na kati on kolo apesa kinga. Troisième partie, na lobaki na kolobela lifelo. Lifelo eza nini? Eziki sa ndenge nini? Tolobaka lifelo. Mais lifelo ngo eza ndenge nini? Seigneur a permetanga na umela na kati ya moto ya lifelo. Na vivre. Lolenge nini moto wana eziki saka. Na mona. Lolenge nini ba mususu akopinir bango. Na mona moko ya ba chef religieux. O tobengaki ba pasteur ba kombo ebele topesa bango na mokili. Ndenge sœur Angélica lobaka ke na mona ka pape. Menga pe nazana moko o na mona ki pe na mona ka sort na ye. Et pourquoi nkolo abwaka ki est déjà na moto ya lifelo? Parce que jusqu'à présent enfer eza ya kokangama. Mais zana moko o nkolo abwaka déjà. Pona nini? Ba expliquer kinga kaya batuana et puis le temps. Temps nini oyo tozako bina. Kolo pesa kinga temps exact te. Mais va permettre qui au moins nazala na idée. Amen. Lobi na bandaki kolobela première partie, na première partie na lobaki nazalaki mo Kristo ndenge na bandaki komibenga na bandaki ko sepelisa batu. Mais nkolo na bandaki ko sepelisa ete. Pona nini? Nazalaki na service ya protocole, mais protocole ya ndumba. Protocole azo ya église azana capacité obimana mibali kokushe na mibali tango abalite. Protocole azo ya église azola te bilamba koki ko exposer ba scène na ye akoki ko exposer ba cuisse na ye. Na bandaki kolata mabe na kokotika mukongo libanda na kokotika mutolo na nga libanda donc nzoto na nga na koki ko exposer ngo. Tango zo ya église bongola motema. Koyate po sepelisa bakambi. Tango zo ya église lukao sepelisa nzambe. Eza important te ozala hypocrite. Parce que mukolo kokufa pasteur a ozalate okendonyo kwa mayomoko. Nalobaki va senta kinga. Na bomba kize mi sengela kinabota. Nabota ka un certain le 17 janvier 2005. Message nazo pesa ya liboso. Ezali visite to visitation nkolo asali sakinga le 17 janvier 2005. Na bota ki lokola mwasi nyonso na expliquer ki lolenge nini na kata ki motema mbala mibale nanu nga moko nazo bima nazo kende et puis nazo zonga ya mbala misato na lobaki na monaki apparition ya ba démon o na lobaki kombo na bango ezali ba démon abatteur ba démon na lobaki bazana mokili et puis bazana bato ebele bazo contrôler bato ebele baza pe na bandako ya bato ebele na lobaki mission na bango na mokili satana tinda bango ezali ko batela moto malamu abima na lisumu te pour ceux qui moto wana akufi ba memaye na lieu de tourment esika ya minyoko et ya mibale ezali ko batela moto wana malamu abima na lisumu te pour ceux qui akufi moto pardon pour ceux qui yesoye moto wana akende na Yesu te azala enlevé te. Alors ba démon wana bazalaka na mutu nyonso asalaka lisumu na mokili. Mutu nyonso azotambola mabe ba oba melaka masanga
bazolongola bazemi, bazofinga batu, bazotonga, bazotiola. Ba o nyonso bakenda ko simba kisi, même bandoki. Ba occultiste. Batu wana nyonso baza contrôlé par les démons abatteurs. Nalobaki ngana kanisa ki peut-être baye, nzokande baye akite. Tango nazalaki na mokili. Lokola nazalaki ndumba. Ba démon wana bazalaki ko contrôler nga babandaki ko bomba nga malamu na bimana lisumu te. Et naiki komona susu eloko moko azalaki na gauche mosusu na droite ba bimisinga na nzoto. Tango nazokata motema na ye komona eloko moko. Eloko na mona ke zalaki ke nzoto oyo nazalaki na ngoli susu te. Tango na bimi na nzoto nanga oyo nzoto elalaki wana ezalaki malamu. Mais oyo na bimaki nango ezalaki nzoto moko ya kopola. Et na mukongo nanga na lobaki nazalaki na kunki charge moko munene. Charge wana na lobaki eza masumo nga na salaki na mokili na tikalaki koyambola te. Nzoto nanga oyo ezalaki ya kobeba na lobaki ezalaki nzoto ya lisumu. Mukolo kokufa okokende lokola mopepete. Okufa mo Kristo, okufa mo pagano, oke lokola mopepete. Okokende na nzoto moko oyo yo bongisaki yango tango zalaki na mokili. Epi nzoto wana ya kopola nazalaki nango tango nazalaki na mokili. Moto nyonso azosala lisumu na mokili. Moto nyonso asalaka masumu na mokili. Moto wana ata azosalela biso lolendo na kitoko ya zanango. Mais asa pola déjà. Et nalobaki esengelaki tolungwa na mokili po nazalaki su ya mokili te. Ba mema kinga n'explique ki lolenge nini chemin ya kolongwa na mokili kokende tina lieu de tourment eza pasi moto nyonso akufa na masumu na minute oyo kati motema pasi ya makasi ebandi ndeko simaliwa vie ezali vie oyo ezo continuer simaliwa ezo dépendre na lolenge ya malamu to ya mabe otambolaki na mokili soki otambolaki malamu okei kopema oza malamu. Mais ce que tambola ki mabe lokola nga na tambola ki mabe sima liwa oke ko vivre pasi ya makasi. Et na lobaki kilo na mukongo nzoto ezo sala pasi tango tozo tambola esengela ki na pema. Soki na meko pema ba betinga makasi nazalaki nga moko te tozalaki pena ba mususu oyo bakufaki liboso na nga o bazokufa na sima na nga. Nzela wana ezalaki ya ko beta makasi. Lobaki tango bazobeta bazoseka biso. Bazoyi bisa biso eloko moko toza bazoba pona nini bazoba na mokili na biso mokonzi na biso alobaki azanzela solo pe bomoi bademo batanga kombo Yesu te bamemaki biso esika moko esika wana na komprenaki nanu te toza wapi nakutaki batu na mulongo bato nakutaki na mulongo na pasi na bademo na nzoto kako onga pe nazalaki nango. Alors demo moko avandaki liboso ezalaki prince ya Satan parmi ba prince na ye wana fa azalaki prince ya Satan azalaki na baton na maboko batu oyo bakufaki na mokili avanga basalaki mulongo pembeni ya mutu moko deux démons donc na gauche na droite et ngatango na ye batienga na mulongo ezalaki mulai nalobaki bato nakutaki bango bazolela babandaki kolela makasi pona nini po bande komona makambo esala maliboso bato bazolongwa na mulongo baokende wapi esika toza esika nini parce que na début toyeba kité biso ba oto ya kisima basengi na demo azalaki liboso asala biso ngolu tozonga na motema na mokili to ya kobongola motema et sima ya liwa ndeko kokanisa te okokende kosenga nzambe bolimbisi vio nzamba pesio na mokili ezali obongisa otambola malamu sima ya liwa mutu akenda kosenga nzambe bolimbisi te ndeko na bendi matoi na bandaki yango depuis lobi ba prière bo sala kapona ko sengela ba wa bolimbisi pa nzambe ezalaka importante po ye moko soki azwaki décision ya ko bongola motema te tongo azalaki na mokili o bino bo sala eza mosala moko apamba et demo wana telemaki atunaki biso motuna liboso bozalaki na mokili boyambaki ye demo ebisi biso bino moko to bozalaki na mokili boboyaki koyamba ye ye wana nani eza Yesu Kristo demo ebisi biso ke tango toza na mokili poto bike sengela ki to yamba Yesu pona nini po azanzela ya mibala ebisaki biso bozalaki na mokili botosaki ye
A rappelé biso lobi na mokili apesa ki bino mibeko na ye o bosengela ki kutosa. Tozana mokili mibeko ya Nzambe eza. Basali ya Nzambe tango nyonso baote ya biso baolakisa biso mibeko ya Nzambe. Tozolinga koyoka te pe tolinga kutosa te. Ya suka lobi bozalaki na mokili bosalelaki. Bino boyebi te ke ndenge bokendaki na mokili ezalaki po bosalela ye. Oya na mokili te po bina banzembo awera ya ba Fabrigas. Oya na mokili te po bina ba Doro Baskeleus. Oya na mokili te po bina ba araignée. Obina ba mulunge. Mais oya na mokili po na kotombola Nzambe, po na kosalela ye. Amen. Tolelaki ezalaki pasi. Et bawo bazalaki liboso basengi lisusu babite sala biso ngolu po tozonyo kwama. Ayebisi biso lobi bino boyebi te ke ngolu etikali po na bato bazana mokili. Bino si bokufi ngolu nini bozana ngo besoin. Ndeko et pas Satan kozwa ngolu te. Po azalaka na bolingo te. Bolingo evandi pa Nzambe. Nzambe nda aza bolingo. Ndeko dema bandi ko rappeler biso lolenge nini tant tozalaki na mokili Nzambe bandaki ko interpeller biso. Mokolo na mokolo nkolo abenda biso matoi. Ya liboso balobaki na biso ezaliwa. Bato bazokufa pembeni na biso eza interpellation Nzambe. Nkolo abenda biso matoi ya yebisa biso bobongami. So bobongami te boyebake na koke oya ozwa yo lobi. Tozomona matanga lelo tokomisa ngo fete. Ba matango tokoma mona somo ezaka sute. Tokoma okiyokota na ba morgue lobela biso so eloko te. Ndeko tango muninga akufi pembeni nkolo ndazobendo matoi. Ya mibale eko yebisa biso nini? Alobi ba accident. Ba accident nyonso tomonaka. Nkolo azobenda biso toujours matoi. Ekomeli lobi ekomela yo. Na kokipe koyela yo lobi. Ndenge yake ina kokipe koyela yo. Mibongisa. Ba eko bana biso ba maladi otobelaka. Tango zobela nkolo bendo matoi. Pona nini? Maladi oyobiki nango to ozobela ebele bakufa nango. Mibongisa toati. Ndeko na kati ya kolela ayebisi biso swelo ko mosusu. Alobi na biso mokonzi na bino abandaki kobenda bino matoi. Na nini? Ayebisi biso babandaki kokende na l'église. Tangu nyonso babandaki koteya bino epa ba pasteur na bino. Eza ndenge mokonzi na bino abandaki kobenda bino matoi. Toyaka na église parole tozoyoka. Tomesana na parole ya Nzambe te. Mabeto koma na ngona mokili tomesana na ba pasteur. Tomesana na basali ya Nzambe. Yango bomoni tango to bimaka to komaka même à mesure ya ko critiquer message au ba pasteur baté. Ah tika biso ya li côté arabe to sanctification. Wa ba message na it. Ali côté ya to ba repentance. Wana ba message na e. Bo so ku tu pasteur to baby pasteur wana terre mingi c'est la sanctification bo pesa ina comme bo surnommer. Nanya te ile lo mais c'est sanctifique mais c'est sanctification mtatei. To mesana na ba message ya Nzambe te. Nkolo alobelaka biso à travers basali na ye. Ba pasteur to pasteur moko taza na message wa ko pesa biso. Bango nyonso balobaka na part ya Nzambe. Bible dit toute écriture est inspirée de Dieu. Makomi nyonso eza wana ezali makomi o eza inspiré et pas Nzambe. O bazote ya biso eza maloba ya Nzambe. Demona ebisi biso lobi tangu bobandaki koyoka ba pasteur na bino. Soki bo changeaki bolingaki boya awate. Po mokonzi na bino bandaki kobenda bino matoi. Toyaka na église nkolo azobenda biso matoi, mais to mesana. Église to komisango ba lié ya rencontre. Église to komisango ba bisika moko tozoya kolakisa na bilamba. Tozoya kokutana. Tozoya kosala ba makelemba koteka biloko ndeko. Tangu toyaka bazote ya biso. Nkolo nda azobenda biso matoi. Bayeko yebisa biso lisusu nini? Bayebisi biso balobi botala neti oyo. Tomoni lolenge nini tosalaka ba confession na mokili. Balakisinga confession moko na salaka. Ndeko ezalaki lokola écran ya munene baolakisa biso tozotala.
Et tant que tozo la bongo et loko ezalaki na kati na biso ezalaki nini ezalaki que toza ko se souvenir na lolenge ya mabe totambolaki na mokili mokolo na mokolo ezoleka eloko moko te ezoko échapper na conscience na biso lelo nde toza boye okoko bosana makambo mosusu elekelaki yo na mai 2015 mais mokolo wana soko se retrouver na tourment okobosana eloko te yango moko ndeko ya liboso na yo etango ozo raisonner yango za ko se condamner ozo lela ozo regretter balaki singa balobi tala neti oyo na yeko tala na moni nini na osala prière na binzamba ta yo moko nazala na besoin mbonga garçon wana nzambe feka na zo mbonga garçon wana mais pourquoi fene bimana ye poye linga ebongo nzambe comprendre nga bayebi singa balobi yo kanisa ki balimbisa ki yo te balimbisa ki ngate tangu na yeli boso nzambe olena mikitisa nga naza ko se justifier par nzambe combien de personnes bayaka liboso nzambe pona ko se justifier na mabe oyo bazosala bayebi singa balobi awa batikala ko limbisa yo te ba continuer ko lakisa bayako lakisa biso nini tokoma na caractère ya mabe soki toyeli boso mosali ya nzambe pona confession okozwa ya malamu olobi ya mabe obombi amen olobi te so na yebisi makambo nanga aoyeba vi nanga alors na yebiseka o eza bien o eza moi ça va ba o pene eza mabe non loba te soki na longola ki basé mi 15 na yebisi na longola basé mi mibale amen soki na bima na mibali 17 to 20 na yebisi na bimaka na 5 bayisinga balobi tala neti awa masumu na bino awa etikala kolimbisa mate ndeko oyeli boso mosali ya nzambe kokosa te loba vérité soki olobi ndambu yebaki nkolo akolimbisa yo te na bandi kolela alors kolela na biso nyonso ezalaki avec regret bayekolakisa nga lisusu nga moko eloko moko nazalaki na service à protocole baprotocole bazalaka toujours ya otelema soki batei maloba nzambe tutinga na motema makambo batei e concerné vie nanga place na telemi na bité il faut natika masumu basali appel ya salut ndeko oyo andimi koyamba Yesu atombola loboko to atelema ba misusu balobaka yaka liboso ngaso ekomi na étape wana na lobité non kende te bato nyonso baza na kati ya église ndebo oyaka na église pas moto te mais oyaka pa nzambe bademo bayebisinga awa otikala kolimbisa mate po obandaki koyoka batu soni eza makambo ebandaki kosalama nazalaki kotungisama na ba message à l'époque nabandaki kotungisama na ba message mais soki ekomi kaka ba prier pona nga en tout cas wana na oboya pona nini bato baza wana bakomona soki bamoni nge eza soni balobi na nga soni ona yokaki yango nde esalaki na se retrouver kuna ndeko na bandi kolela na lelaki makasi nazo regretter na minute wana nazo kanisa pasteur akoki kobimela wapi ayambisa nga ata Yesu nani akoki oteya nga ndeko soko tamboli mabe okokoma na moma moko koluka même parole ya nzambe ezalati sima ya liwa oluka bate ya yo bayambisa yo Yesu ngolu wana okozala nango lisusu te soki otambolaki mabe oke konyokwama oke kovivre conséquence ya lolenge ya mabe oyo otambolaki mulongo ezopusana bato bazolongwa baokende wapi na ebandeli tozoyeba te balakisi biso nyonso wana pona nini pona eloko moko toyebake tangu tozalaki na mokili ba oyo bazalaki responsable ya vie na biso ezalaki ka biso moko alors esika ya mabe oyo biso toponi kokende to na poni kokende sima ya liwa nga moko nde na lingaki yango tangu nazalaki na mokili Satan aza na problème te na ngai
Et loko ba démon barande ko sala ezali ko défendre kaka Satan. On eza tribunal te, eza jugement te. Bango bazo défendre kaka maître na bango Satan. Que na mokili asale aki biso mabe moko te, na mokili atikala ki ko envoûter biso te. Biso moko nde to tambola ki mabe. Biso moko tozala ki ba maître ya vie na biso. Ndeko tolela ki kuna mutazolela na ndenge na ye consolation ezate. Tozolela. Alors na kati kolela wana tozo pusana. Nde to eki comprendre esika tozalaki. Na comprena ki nini? Ces jours de mort eza divisé na deux parties. Amen. Ces jours de mort ekabwana na biteni mibali. Partie ya liboso to eteni ya liboso babenga kango lieu de repos, to séjour de repos. Lobi totanga ki Apocalypse chapitre 14 verset 13. Bible lobi errez les morts qui meurent dans le Seigneur afin qu'ils se reposent. Alors esika ba chrétien baza ko kende ko se reposer babenga kango lieu de repos, to séjour de repos. Sima ya liwa mo Kristo nyonso azo kende kopema na esika oyo babenga ka lieu de repos. Soko kufi ba ange ba ye bazuyo ba memi oti na lieu de repos. Ndeko wana eza partie ya liboso. Alors ba caractéristique ya lieu de repos na pe sango na deuxième partie. Esika ya mibalende esika biso tozalaki babenga kango lieu de tourment. Lieu de tourment eza enfer te. Amen. Enfer eza mususu lieu de tourment pe eza mususu. Lieu de repos eza mususu paradis pe eza mususu. Amen. Alors na lieu de tourment o biso tozalaki malgré ça nous lui fait le thème mais kuna batu ba onyo kwama. Et lieu de tourment eza na bakasho. Babenga ngo ba cellule. Bakasho moko eza wana. Alors bakasho eza ebele. Bakasho wana eza minene. Que batu soki ba se décider bango nyonso na mokili ba kende lieu de tourment ba ozanga place te. Na yebi saka batu paradis eza munene. Soki to se décider biso nyonso to kende paradis muto ozanga place azati. Enfer eza munene. Na kota na enfer na dinda na kitati na se. Eza tellement munene que soki batu ebele ba se décider ba kende lifelo ba ozanga pe place te. Amen. Ndeko bongo la motema. Alors, esika biso tozalaki na lieu de tourment. Entre lieu de repos na lieu de tourment, eza na bim moko ezoka bolango, séparateur moko ezali. Alors séparateur wana ezo sala que ba oyo baza na lieu de repos, ba koki koleka na lieu de tourment te eza impossible. Okoki koleka te okene na lieu de tourment. Ba oyo baza na lieu de tourment ba koki pe ko se camoufler te po ba leka ba kene na lieu de repos. Passage entre bisika wana mibale eza impossible. Alors na lieu de tourment tango komi eloko liboso esengeli bala kisayo ke ozalaki maître ya vie na yo tango ozalaki na mokili. Satan aza na problème na yo te. Eloko mibale esengeli ba pesa yo oyo babengaka code d'accès. Ba oyo bazokende lieu de repos baza na code na bango. Ba oyo bazokende lieu de tourment baza na code na bango. Esengeli ba pesa yo code. Alors code d'accès eza nini? Na mukongo na nga batie charge ya masumu kilo na memi na forme kuki. Alors esengeli ba betanga code awa na tolo. Code wana yango nezo fungolela nga porte ya cellule. Même code yango nde kosala ke nzambe simana ye kosambisa bato na masumu yango nde kozala raison pe bakobwaka yo na moto alifelo. Alors code ya lieu de tourment eza nini? Parmi masumu oyo memi eza neloko moko babengaka péché chéri. Nga naza na nga mo Kristo nasambelaka en tout cas na bangaka nzambe nazangaka église te. Mais ndenge ba pasteur bateyaka likambo otika masanga nga na otika te. Amen. Obokolango petit à petit.
frère tika via masanga eza mabe olobi pasteur akoki oteya ni nyonso mais oyo etali masanga akoutushango te mpo nakotika te eza lisumu oyo ozobomba ozobokola oyo oza koshérir na mokili yango wana nde code na yo oyaka na église bapaster ata baoteya biso eya problème te mais nga penza kobima na garçon wana balobi ke avant mariage okoki osangana na mobali te babiloko wana baloba eske bango bakokisaka yango bango bamoni ke eza facile te nga na osalela yango ntango ozosalela yango liwa mpe eyekangi yo yango wana nde eza code na yo pourquoi après sur la terre obokoli yango donc eloko oyo ozobokola oyo ozwaki temps ya konourrir na mokili yango wana nde code na yo nini ebandaki kosalama tozo koavancer na mulongo ntango tozopusana okokoma liboso ya démon wana aza liboso akozwaka baton na ye apoza yango na tolo na yo ntango apoza yango na tolo na yo automatiquement ekoya lisumu ekomami wa prostituée voleur nyonso ekoki okomama ekomami awa alors tangu bakokoma yo yango nde bademo abateur bademo bazanga misu bazanga matoi bazanga munoko bazanga zolo oyo expliquaki wuta lobi bazalaka na batu na mokili bato masumu oyo balalaka na bato ebele balamukaka na bato ebele bakoma baninga na bango tango nyonso excuse bakozwa yo bakena yo ti na cellule oyo yo esengelaki okota parce que batourma kuna eza ya ndenge na ndenge amen tangu bokomi liboso ya cellule wana porte nango efungwamaka na maboko ya mutu te efungwamaka na maboko ya démon te démon aza na kati akokofungola yango te démon aza libanda akokofungola yango te yo mpe mutu obaye na yo okofungola yango te. Alors qu'est-ce qui va se passer tango kokoma liboso ya porte code na yo o eza na tolo yango nde ekobeta na porte. Alors tango ekobeta na porte je crois toyebi ba porte efungwamaka na ba empreinte hein? Alors tango ekobeta na porte ekosala lokola empreinte moko ekoti efungwami. Alors tango porte wana ekofungwama consigne eza na porte wana ke okoki kokota na kati yo moko te demo aza na kati akoki pe kobima libanda te po ya kozwa yo akotiso na kati esalamaka bongo te nini ekosalama a partir ya kati eza na mupepe moko ya makasi ekobima tango ekobima mupepe ana soki ozweli yo a partir ya mutu ebendi yo lokola nguma azomela mutu soki esengeli ebenda yo ezokobambo de part et d'autre ebendi yo ezwi ebwaki yo na kati soki ekangeli yo a partir ya loboko ekobenda tontongo ezomemo na kati eza na puissance moko ebwaki yo soki ekangelaki yo a partir ya libumu ezobenda yo. Alors ntango ezobenda esalaka pasi okoti na kati porte ekangami bademo abateur bazongi na mokili baye koluka lisusu batu mususu oyo bakoki kokengela po molimo na bango ekende pa satana ndeko ezalaki pasi tangu tomoni bongo tobandi kolela tozoganga makasi na kolela parce que tokoma ekomona souffrance ya baninga na misu ba oyo baokende lieu de repos bango pe baza na code na bango mutu akomi kati na Yesu akomi ekela moyasika amen tango ndimi koyamba Yesu eloko ya liboso esalamaka Yesu akotaka na kati ya bomoi ya mutu. Alors tango akoti na kati ya bomoi ya mutu Yesu Kristo akomaka passeport ya mutu wana amen e molimo mosantu ayaka atie so na ye to caché wana nde visa Mokristo na mokili azalaka na passeport oyo eza Yesu Kristo molimo mosantu visa yango wana nde code ya ba chrétien Jésus Christ passeport et le Saint-Esprit visa. Alors tango oza na visa na passeport mutu aza na visa aza na passeport soki balobi na ye Yesu Kristo aza koya
mutu wana lobaka yaka Yesu. Et motoyo azana passeport na visa. Tangu liwe se présenter liboso na ye akoloba nazo banga liwate. Azalaka prêt na nyonso. Pourquoi po azana passeport? Ayebi esika azako kende. Azokende kopema. Azokende sika ya esengo. Ba o bazalaka simaliwo oyebisi pardon oyebisi yeki azokufa to Yesu azoya. Akomosa la ba confession ebele za batu temati. Moto wana za mo Kristo te. Mo Kristo banga aliwate, mo Kristo zo banga kozonga Yesu Kristo te. Et biso tozalaka de fois tovandi Seigneur. Na babiloko ezo salama na mokili zonga no kaka. Tozozela yo toza prêt. Ndeko tangu na moni bongo na bandi kolela. En tout cas kolela ezalaki makasi. Na kati ya kolela na komo yoka pasi. Na banzo lobeloko moko. Na lobinga na komiawa na moni nyonso ezolekawa. Nazo beta mananga nazo nyokwama. Baninga batikali. Na komo raisonner ba camarade nanga otolo ba camarade nanga vie. Ba camarade nanga oto salaka na bango vie. Oto bandai ko bimana bango. Oto bandai ko sepela na bango. Oto bandai ko sala na bango lisumu elongo. Nani oyebisa bango makambo elekanaka awa. Posimaliwe eza na réalité mususu. Oyo bango ba yebite nani akobete la bango lisolo. Na koma raisonner na tangi kombo un tellement ouais. Nazo kapasi. Nazo lela. Muto konsolenga zati. Et nakati ya kolela wana ezalaki bazo beta yo. Soko lingo répondre monoko ezo kangama. Ezo kangama makasi. Soki ka ozwi décision yo tiko lo basute monoko efungwa. Ndeko kolela ezalaki ya makasi. Tolelaki. Et toza ko pusana. Soit ezalaki lisusu te. Nzela o toyaki biso monde toponaki yango tango tozalaki na mokili. Ndeko vi ozolekisa awa na se mokili kosaka nango te. Mabe oyo ozosala to malamu oyo ozosala yebake conséquence nango ezali. Na banzolela tozopusana, nazolela tozopusana. Na komi liboso a demo wana atalinga aseki. Irene Zoba. Ozalaki na mokili. Mokonzi na bino alobaki azanzela solo pe bomoy. Boya kikoyoka ye. Azwi baton na ye nzete atomboli atienga. Alors tango atienga emetuta kingate na santuke na banzo zonga sima. Nazo zonga sima. Alors tango nazo zonga sima na moni lumière moko eye couvringa le boko moko amunene juste partout ekiti le boko wana ezalaki na forme ya lumière eye ningi singa ndete betinga mbata le boko wana elobi nanga kosimbelo kote pe kozwelo kote nazalaki lokola songe moko ya papier ya muke liboso le boko wana po le boko yango ezalaki munene pe ezalaki lumière esimbinga ka boye na songe e déplacenga. Pour déplacer le boko ane déplacenga. Na moni ba moko ba démon abatteur ba poussani pembe. Ba zwinga ba meminga ba kenanga ti na cellule esengela ki na kota. Depuis na telemaki. Na umeli wana. Ba démon musu bazalaki wana mi bale ba tuni ba oba yaki nanga même mutu boyaki na yebanda kala okota te poani. Ba on peut pas plutôt comprendre né. Moko aye liboso malgré bazalaka na misu te bamonaka bazana matoi te bayokaka bazana munoko te balobaka ayebisi baninga na ye azana code d'accès te donc na tolo nanga eya na lisumu moko te ekomami bayiva liboso nanga balobi ozana code d'accès te ndenge nini nayesi bango bapekisaki nga nani apekisaki yo oyo nga namonaki eza loboko nayebisi bango loboko babandi kofinganga ndeko ndenge loboko wana eyaki ebimaki elongolinga loboko wana permettre te ke code ekomama na tolo nanga batikala ekomona te
Finginga. Te condamné pour yon nengeni no tala qui est azui côté te alekaki. Discussion entre bango. Moko na bango lobby malgré nyoso to sala esengeli tozongisa na mokili. Mosusu lobby tango zolo bato kende ko zongisa mwana moso na mokili oyebi kaza scandale. Scandale pour na nini? Pour ayokaki et pour amoni. Amen. Effectivement na yokaki. Na monaki yango nde na oloba soki na monaki te na yokaki te na inga na loba te na yokaki na monaki mosusu olobi te ko bangelo kote to kolandela ye ndeko kolandela wana balakanga eza yango basalaka soki nzambe atindaka nga na message ote mbesi na kufa kala eza na bisika mususu okokendo témoigner bisika wana ba yebisaka donc eza ba bisika moko oyo okoki kote ya bonne nouvelle te ya na ba message ya sentiment ba pasteur ebele bazote ya lelo mais kote ya mutu lobiko kote kuna bate ya yango te napesaka témoignage chaque semaine bisika ebele oyo nakutanaka nango na yebisa nzambe ka merci bazoluka façon nyonso ya okitisanga na yebi ke ba otikalaka kosala ngo te na okende mokolo mission na nga esila soki mission esili te na okende te soki baluki babuka nga loboko ba osala ngo te mpo na yebi ke nzambe opermettre ngo te ndeko mosusu obi problème eza te tokende na ye alors babandi kozongisanga moko lakisaki ndenge nini batambolaki nako ti baye kokoma nango na hôpital ya bondeko alors tobandi kozonga na bango bazalaki na mission na basimetière alors kokoma tokomi na basimetière ezalaki basimetière nyonso RDC nde batambolaki parce que demain ntango azotambola to moto oyo akufi espace oyo kolongwa na coin miro tina coin miro wana akosala ka 2 pas. Amen. Le pango mobimba akosala 3 à 4 pas bimine libanda. Alors totambola ki na ba cimetière nyoso. Et là on na mona na ba cimetière. Et là qu'on a mona eza que soki to komi liboso ba tombe mosusu. Tombe et bimisi mu pepe. Ya makasi. Alors mon pepe wana ezo projeté ba démon musika. Wana eza tombe ya ba chrétien. Mon Christ soki akufi. Kunda na ye tombe na ye démon za na tango sakana nango te. Mikuwa o etikali. Poussière oyo komi démon simbate. Moto mosusu akufi. Romonote na mona ki aleki boye na mona ki aleki taba demande ba osakana ye ba demo pe ba okende na tombe na ye ba sakani na mona comment est-ce que ba demo ba osakana na ba tombe ya batu ba ya ba salio ba koki osala ba leki ba ki mais constant na salaki na ba cimetière ebele to tambolaki ba tombe mingi te o ebandaki ko projecter ba demo alors tango na olo bela projection na zo lo bela teke ba projection eza emike. Donc, ekoko longolo awa place oza. Eko bua koti na victoire. Donc, ba projection ya makasi. Et puis, ceux qui bua ki bango, baza na difficulté au télémapé ko zonga pour la deuxième fois. Ndeko, na bandaki ka kotala, ngape na moyena lobelo ko ezate moyena salelo ko ezate. Ezana ba tombe mukie. Oye bandaki ko bimisa ba puissance oye bandaki ko projet ba moni ba ange nzambe ba sundolinga na otomba osundolanga bazo tindikanga ko tindika ba tindikanga ange yaka ko yamba mutu ndengeni ange tango zo kweya basala bandeni ba yepenza boy ba otoko à partir assez de peur que ton pied ne heurte le sol. Amen. Tomboli. Donc si on connaît bien c'est ba oya rapide ba tomboli yo mbangu ba memio ba kena yo. Ndeko na otala. Likamboza ya kosolola
Démon alobaka munoko oyo zoloba. Amen. Interprète entre yona démon ozalate. Ange alobaka munoko oyo zoloba. Interprète entre yona ba ange ozalate. Ba ange ba yeba zwinga to koti na kati ya hôpital. To koti place to se retrouver ki na habité. To komona nzoto nanga ezaki ya kolala na mbeto moko. Alors tangu balali singa to yebi sonyoso to telemi. Nga nazalaki na gauche na ange moko to telemi kota mutu. Ange mususu pa zalaki na droite a telemi na mutu. Na monisko bango batikinga kota mutu ba eti kote makolo nange zalaki. Kokoma bakomi kote makolo nange zalaki. Nini basali? Ange moko azui makolo, azui lokolo moko, abanzo fongolango. Alors tango azo fongolango, aosala que lokolo nanga ekabwani la bouille. Amen. Ekabwani li bouille. Lokolo mususu pe ekabwani bongo. Alors bakabola kinga tina niveau ya ange. Tango bakabolinga ngana bie. Na kietala. Mikuwa evanda ndenge nini? Michopo eza ndenge nini? Mipanzi eza ndenge nini? Motema eza ndenge nini? Na longwe place na zalaki. Na eti kota makulu. Liboso na zotala. Alors tangu na otala liboso na gangi. Eloko na ganga kezalaki nini? Nzoto yo. Na monaki yango. Mais na kati ndenge na bandaki kozelela yango te na monaki. Na mona nanga mukuwa te. Na mona nanga mipanzi te. Na mona nanga michopo te. Na otala na kati na omona motema te na mona eloko te. Eloko na mona kezaka nzoto ezalaka enveloppe ya pamba. Ata miku ezali. Tangu tozo vivre na mokili. Ata bapanzi eza tangu to vivre na mokili. Ata motema eza tangu to vivre na mokili. En réalité dans l'homme, c'est l'esprit. Amen. Ngala binzoto ezala na enveloppe ya pamba. Ah! Ndeko nzoto eza enveloppe ya pamba. Bukana kati na yo. Osalaka oyo ekotondisa molimo na yo. Oyo ekotombola molimo na yo. Pozalaka na bomoko na Nzambe. Na place ya kosepelisa nzoto oyo na masanga. Balobi na yo yako yo ka témoignage opesi ba raison. Ah batika biso. Yo ganisi mutu penza koko kenda komi pe kuna amoni. Babilo kona batu bakufa bakenda na bango libela. Tango otoza eza temps oyo Nzambe akomosa la babiloko mosusu ezalaki impossible. Nzambe osala ngo pona nini ba yebisinga benda moto na mokili matoi. Nzambe azosala ngo par rapport ya temps. Tango ekomi na suka. Alors Seigneur a un besoin ya batu. Nkolo yebisanga lobi Irene. Eloko ezalaka précieux et pananga eza molimo ya mutu. Sa ndeko sala keba. Nzoto yo kolanda ngote. Na sali expérience malami balé eza na sika moko te na kena nzoto yo. Eza na sika moko te na kenda kina nzoto yo. Na bandai komona kaka yango ezotikala na mokili. Yango nde totikala nango totie na ba morgue. To sombeli veste chair. To sombeli cercueil ya chair. To tie ba chapelle ya chair. To kei to sombeli bulu ya chair na nécropole to kundi. O to kundi wana eza nango kaka nzoto yo. Karakasa pamba. Amen. Ye mutu azane sika moko akei. Ata bo sombeli bilamba chair. Sera qu'il y a un lieu de tourment bilambana eza ata na impact mon côté pour na vie na ye. Ndeko nanga. Parmi ba message suka ya pasteur Jacques Vernon lobaki nini? Ando lobanga kutu na préféré so na kufi bozwa kara mabaya bosa la caisse bobeta bon bochanga bokundanga. Na kende nanga. Amen. Parce qu'il avait compris que nzoto eza na enveloppe à pamba. Yaka na veillé te. Otali espace. Olobi ma lili ekokotawa. Ngana oyate? Oe kanga mate wana. Espace ma lili. Olobi te.
Na yo bondela te na ko expliquer kaka. Tofuka manase to tombola nzambe. Te. O mitali obi lambonga na lati ya cher oyo. Na tongisa ki on combien? Couturière na nga sengenga $45 pour na modèle oyo. O tali sapato lati. Obi te. Teinture na nga na pakola mafuta 50,000 na pakola ki plus. Amen. Donc autant la biloko yo bimisako plus pendant zoto valeur. Zoto enveloppe ya pamba. Et peso merci te. Mukolo okende nango sika moko te. Et otikala. Ndeko totelema totombola nzambe. Ba misu ba civiliser hein. Ba lingaka ko tombola nzambe te avandi. Et pas zo mbate azota la gauche, azota la droite. Atali gauche, atali droite. Ndeko. Nzoto ozo sale lolendo enveloppe ya pamba. E kotikala kopola. Na mokili. Tangu na mona ki bongo na lelaki. Po oyo ngana bandaki kozela komona ezalaki angote. Ba ange bazwinga na position kolala. Ka place nazalaki babanzo koti sanga na kati ya nzoto. Enveloppe wa munene ya kaki. Ndenge tozwaka papier ya A4 hein? Tozo koti sana kati donc papier. Oyo ya kati na oyo ya libanda so evandi bien te il faut ba bouger nga penza. Nyonso evande sika moko. Soko ezake zolo ya kati eke mupanzi bo zolo ya libanda eza boye. Esengeli ba bouger nga zolo kati na zolo libanda kutana. Nzoto ngondo sale la lolendo yango wana ndeko. Toko ta retraite lobi ba retraite lisusu. Ba condition mususu ezara kuna ngana ndaku na ngana kana salle de bain nga moko na kati ya chambre dès que je me réveille. Wana bandi na français hein? Amen. Ndeko luka tondi sa molimo na yo. Nzoto ko kende nango sika moko ti. Molimo no ndeko kende ko kutana na nkolo. Nzoto yo te. Nkolo ofambisa nzoto yo te. Ndeko babanzo koti sabako. To bako tanga mona kati na okamwa na okota ko. Maboko ye koti. Moto eye babongisi mutu bien. Bapusi ngana okamwa tango basiso kotanga bazwinga ndenge bafungola ki bakangi owana pe kuna akangi alors batelemisinga tango batelemisinga na lamuka kite bademo baekoya bademo batelemi liboso ba ange bayebisi ba ange mokonzi na bino sima ya liwa azwaka bato ya masumu te bino bosa nini na pembeni na ye bozo batela ye pona nini bayaki ko réclamer corps nanga. Ndeko bazalaki na raison pour na tambola ki mabe. Si me aliwa ba ange bazalaki na droit ya regarder ngate. Bango balobi mokonzi na biso nde atindi biso ayebisi biso to bombai. Bango balobi te nde balobi sa biso simaliwa. Bilo bozu tangu ya okanga na binemi na mokili. Si me aliwa ange nini oyo komona ko ya olobisa bino. Ozala pembeni ya bademo basobeta yo. Ngana yeto koyoka na kaka sima ya liwa. Nani akoyoka ni sabino sima liwa? Bozu tanga ya kokanga kanda. Bozu kitangu ya oboka koboko la kanda. Oboksa na kielo komoko que le soleil ne se couche pas sur votre colère. Otiki ba butu. Elala eleka. Yo bomba akaba kanda. Bokolo bana sima liwa na banani. Bokolo bana na ba demo abater tong ba obeta bino. Amen. Alors tangu bademo bazolo babongo baye na brutalité nyonso babotolinga pa ba ange. Ba ange pe baye babotolinga. Ndeko nazalaki ndenge nini? Bawo babendinga bwina ke. Bawo babendinga bwina ke. Donc ngomoko naza na position te. Soka babendinga bwe. Donc na otala nakati na nga na olo baba ange. Ulongola nga maboko na bangoko. Na munoko boye moyo bimisango ezate.
so ba ange ba bendinga na yo ki bien soka ba démon ba zwinga ai na oki mabe. Alors là on y est salamaki tozalaki na hôpital tangu ba démon ba oki mananga ba okota na ba pavillon tozana pavillon oyo poto kene na pavillon oyo to wana posa o tourner te ezaka juste to percer mire esili ezana na ba ange na ba démon. Alors batu bazoya loko liboso ekamwisa kinga moto moko azoya tozana ba démon tangu tozana ba démon mutu moko azoya ba démon batali mutu wana kotala batali mutu wana na moi to yeti to tutani na mutu wana to koti na kati nzoto mutu wana kokota to kota na kati nzoto mutu wana eloko liboso ekamwisa kinga nzoto morte belé ngana okamo nzoto mutu ezaka nendaku eza temple ndeko nzoto ya mutu nyonso eza tempelo temple ya mokristo eza temple oyo evandisa molimo mosantu ya mopakano eza tempelo oyo milimo mabe bazokota bazobima babimi libanda bazwi mwa mopepe basombi kwanga basombi dendo bazongi pe na kati bakokolia. Amen. Donc misusu bakota misusu bakoki kosala eloko balingi bazako se multiplier ndeko tangu basali ya nzambe bayebisaka biso bandeko boyeba kokanga ba porte na vie na bino po satana akota te ezalaka masheki te balobaka ngo na lisungia molimo mosantu nana okama so tokoti awa tokobimela awa so tokoti boye tokobimela bo so tokoti boye tokobimela bo temple ndaku benda munene tempelo ekamwisa kinga eloko esalaka nga mawa ezake na hôpital tokotaki na banzoto ya bato ebele bato mosusu soki baza koya mutu wana tangu bademo bazoya neti bakota mutu wana adégage puissance moko oyo ekobwaka biso musika bato wana nde baza ba chrétien chrétien ndoka busa na pembeni nete. Amen. Kokamwa te okoti na bis mutu moko asili kilongwa pembeni na ngana lingi yote mazo tu ne papa na sali nini non azo ganga yo moko zo comprendre te il faut comprendre o déranger identité na yango yete azanango ba mususu bazaki soki kaka to meki opusana ba bwaki biso musika to salaki on na bato ebele so to koti na kati to batami ngana okamwana ngaka nzoto muteza kande munene bwe na kati to bimi to koti to bimi to koti to bimi tellement bitumbeza ki makasi ke baowele langa ba ange bazaki ordre ya kotika nga ba ange batika kinga kotika batika kinga batika lina ba démon ba démon bazwinga bakena nga na salle moko balalisa kinga balali singa na mbetu moko na ekomona démon mususu ayekoya démon wana aza na forme ya mwasi alataki maputa noir kobanda awa na épaule na ye tina se eza forme ya motu mais soko ozwi kingo na mutu eza ya lion yango oyo ya monyango te abandi kofinganga ndeko soki ofingaka bongola motema okende lifelo likolo akofinga na yo otolaka batu bongola motema okende lifelo likolo akochola wana eza bilembo na kute pa ba démon kofinga koseka kochola ba critique tango asilisi kofinga nga atali ba abatteur ayebisi bango lobi bokende na bisika Irene avanda bozwela nga elembo na ye moko bango bakamwaki balobi bisika avanda tozwela elembo moko abi oui bato na mokili bazwaka bandako na bango basombaka babisika na bango babengaka bapasteur na bango baya basambela pona bisika wana nini esalamaka demo wana explika soko ozwi ndako osombi esika obengi baninga na yo kati na nkolo to bakambi na yo
baya kobondelela esika oyo yozwi to yo na baninga no kati na nkolo bozwi esika baye ko soutenir yo bobondeli prière bino bosali ya liboso eza moto oyo bopelisi esika oyo zalaka moto wana po etikala ya kopela esengeli na yo otikala na présence ya Nzambe pe otambola na kobanga Nzambe yo tali olobi pasteur akei prophète akei évangéliste bakei bandeko pe bakei obengi petit à quartier petit yaka lukela nga place ba oteka lisu moko nkoi petit à quartier par le bivier 1000 combien 1000 combien tu prix 1000 combien 1200 tu prix amen tout le monde arrête tu prix alors petit à édition 1200 yo posu 1200 au pesi olobi ba pasteur bake ba omona ngate wana yo bandi komela moto pe banzo kita otalo lebi bon ezanda kudanga je ne suis pas marié il faut na se soulager petit batanti na bien bazala à côté ni petit abi viens ebi pourcentage na ngaka obimi sozi opesi ba eli pe tantini wana kobima yo bimina tantini wana moto esali nini ekiti ozo continuer na mabe moto pe zo kita tina suka moto esili. Alors moto tango esili bilembo na yo ekomotikala na ndaku wana bakoki kosala na bango te mais soki babebisi tokomaka na contrôle na bango ba oyo ba échappaka na contrôle ya bademo na contrôle ya Satan eza kaka ba chrétien ayebisi bango lobi lokola batambola kabisika ebele oza na facilité ya kozwa elembo na bango moko. Alors pourquoi bazwa elembo moko esengela kitangu bazozonga bakende na eloko na nga moko eloko wana nde kosala ke na mokili atana opesa témoignage nasaleli Nzambe nasaleli Nzambe nasaleli Nzambe bango esika baza so baningisi par rapport ya eloko wana nde bandosala ke na zonga na mokili eloko wana ebandosala ke atana mati na accomplir mission na ngate donc eloko wana elingaki représente donc elingaki za la présence nanga na lieu de tourment nkolo asalanga ngolu oyo napesa keka merci yango na vie nanga nasalela ngolo lendo te eza ngolo Nzamba salanga et ayebisi bango lobi ba misusu kutu na mokili balota yango na bandoto balota nini eza esika moko vandaka olongwa na yo mais place oyo okoma olalaka soko lali olota ndoto ba fête moko esalamaka kuna okenda ko assister alobi misusu akolota esiko ya azalaka ka kuna mususu alobi ogomona sentiment moko na kati ya mutu alobi me ba comprendre te bato anga mokili esika moko oyo moko talaka ti okenda kuna sala eloko te okende kuna donc olekisi temps na yo ka pamba o regretter nakenda na bebisi transport nanga o juste nakenda osala nini nakenda koluka nini bilembo no etikala kuna alobi alors tongu tozalaka na besoin ya mutu toza na facilité ya ko atteindre yebisika nyoso oyo atambolaki esengeli to lekaka parmi bisiko alekaki bilembo na ye o atikaki alobi me pona ba o basambelaka tangu ba otika bilembo makia obongisa yo na tuni oza nani na lembi deja o na moni alobi nanga te batindinga na ya kobongiso tanga komi pembeni nanga na santu musapine leki na tolo nanga tangu musapine leki na tolo nanga lokola bisuri bazwi ba pasolinga alors na santu nzoto fungwami akoti maboko na kati akangi bapanzi abendi tango obenda bapanzi na oganga na olela na ebisi epasi nazoka pasi tango abendi bapanzi kobenda bendi bapanzi ya longoli na leli na ebisi osanga pasi abite na olongola biloko nyonso eza